Gino Gino Pesa, pesa, pesa. Mama, nabota yo kasi mpo oza na bana ti donc ntango oza na bana oza olobi bien naza kasi mama kitya na mosapi wana ozotia. E chéri na ngai, omoni ndako yango oyo ti osepeli nango, visite yango, omoni ndako ya kitoko. Chéri, ndako yango eza na mbetu te, ata yo mo papa eya na kiti te, ya na tele te. Ndenge nakota mbangu mpenza, nalembi bisika nazali naso na mposa kozala kuna te. Na série betano masolo yango te, parce que osi nguta pie eleve na bacope mo momikala te aussi. Jeune boss yango na oloba oyebi nani ya moto no Janet. Qui t'a donné mon numéro? C'est ta mère? Je t'appelle parce que tu sors avec ma mère en fait. Donc c'est pas la peine parce que ma mère elle est mariée. Oui, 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 parce que tu connais bien de qui je parle. Peu importe que tu saches, j'étais mariée. Ah mais non, mais non, moi, moi j'en ai marre. Moi je sors pas, moi je savais pas que c'était ta mère là. Bossou. Exact, c'est pas possible, tata. Nalembi nanga deja, nalembi nanga mwa place akende parce que alembi nanga. Olembi, olembi nini? Kosupporte mobali to basouffrance? Nayeba te nasala nini mpo nyonso mwasi asalaka nango sela fayalinga. Bwaka no bakaleso no akala na banuisette no akala mpo mibali oyo mo balinga monotonie te. Ça fait combien de temps changer na veste, tenue vestimentaire na yo te? Oyebi te ke mikolo tokoma na bacuna bebi. Tu parles comme ça, toi? Olobaka te, opesi nga na banerf na bima moto mo azoganga nzela namona sinapi na china china. Calme-toi. De quoi? L'amour en or. Faustin, bébé Boudjou et Lili. Libala kitoko, Libala kitoko. Ziko Basman, Zizina alingaka yo. Amour osali mabe, amour osali kolo. L'amour n'est comme un fané, confusion totale. Papa Denzo, Eli Kashama. Faustin osali mabe, Faustin osali kolo. L'amour n'est comme un fané. Mais moi, je suis mon cuisine. Eh, kasi yo moto omesani tia ebongo te akoma neka lokwa mwa kizengi mwa boye, ata moni eloo na televizio koseka okanisa moni eloo nini. Ah pardon, nalobi da mingi loo na mosala, naza fatigue. Boni mosala na tuni te? Ah. Eleki bien. Papa, oyebi lelo bato baya misala na niveau bafaire travailler nga na koloba. Ah, tina. Mpe nazokamwa, ezobondela moshe yo oza gouvernante, soki moto azosala tie libanda. Ah mais da nasala ya recherche wana, bato mpe baya siko omoni mwa mwasi lelo na olongola te parce qu'atravailla très bien, atravailla très bien, équipe na bango vraiment batravailla bien. E yango lelo nazolimbisa, mais so econtinue kaka eturo falongwa parce que lelo balongolisi nga retard likolo na bango mibale. Chéri, kobondelaka bango te, yo moto aza mokonzi wana. Soki omoni aotravaille be te, longola ye. Ozwi Papi Gen, oyebi Papi Gen azosala te, ozwi Papi Gen azala te wana, azalaka homme de chambre. Oyebi nde mama mosu oloba mpe okamwisa ngai. Yo moko ovandaka banda ntongo ti poko, okoloba na ngai ta te ke na place wana longola bango mpo ngai na remplace mosusu, banda zwa Papi Gen na remplace o mosusu. Okomprendre na makambo yango te, place poko ya ede ngai ti. Moni ngai ye Papi Gen aosala te, nayokela Papi Gen mawa. Moi j'ai un ami oyo oyo nalinga kutu kolakisa pa bato te, José de Lundama de Mputu. Ye aza zela komongo omona ye. Oyebi makambo eomo osukisanga motema ere nyonso ka Papi Gen ya Papi Gen, bozala no ndeni. C'est mon ami. Non, parce que yo moko ozoluka na souci na yo mo te, mosala ovanda abanda ntongo papa, hein chéri, tika opesanga mpe mo motema pasi boye. Non, je comprends maintenant. Ah non, pas jusque là, chéri. Non, écoutez chéri. Ah. Ndenge osalaka, oza gouvernante, soki ngai kwana osala ti, donc omata. Te bebe, eza mambo ya mata te, na explike yo kaka. Yo olinga heure nyonso Papi Gen, Papi Gen. Yo moko na place wana mpe Papi Gen aza masta na oza ndenge mabe te, yango mpe bandaka lovanja. Benedicte aza ne kuna na chambre azobanda asimbaki ordinateur. Mais sikoyo nazotoka te fona mela te biloko mais oyeka bali koswanisa nga. Eh, papa naswanisi yo te nalobi kaka eh, papa non ne fais pas ça bébé. Oyebi ngai yesu. Ah pardon zela na. Ndima kuna tona fana table na bia. Ah, Bene. Oui maman. Viens. J'arrive. Viens, j'arrive, tu fais quoi? J'arrive. Hein? Mmh. Franchement, yo vraiment ça là, je sais pas. Maman, le quatrième jour, bah. Oui, mais là, nous sommes lelo lelo pe ndelo baza mo biso to koma kwa biloko to na mboka. Bakobalaka mama ndenge wana fo bape biloko mobali aliaka ti sikoyo ndenge tokutani jour tokutani pa lobi kuna pa lobi kuna pa sikoyo yo nanu kutu olambeli nga biloko nga nalingaka te mais nayebi deja biloko nolingaka ata kaka na jour moko nakoyeba parce que nakotuno olingaka nini oyebisi nga ke nalingaka peut-être euh, fumba je sais pas madesu nayebi deja motu kolingaka fumba c'est tout bien sûr mpona na mokongo voilà mais non en fait mpona mariage promesa te promesa te naza na service ya traiteur moko kutu eh, ya Hélène Kintuemi eh, voilà ya oya service ya Rehoboth mm. yalambaka tuka biloko nyonso tokobengisa ba chinois ya kolamba biloko ba chinois ah. eh, donc mpona libala en tout cas promesa te tonton Dick moko na nga kutu aza wana tonton Dick Lesai waku na Vincent ye mpe aza wana mpona makambo wana donc en fait libala eza bien nga mpe nalinga fona bala mais lokumu mingi ezalaka bino bana basi donc nayebi ke non tokorealise yango vie na biso grevi futila liyebo nsinga mfumba azola mbwa ye afinansaka ye afinansaka biloko nyonso akofinanse surtout neti mariage boye eza bénédiction eh, bango na merlin baoso basangani eh, enveloppe tokozwa boki tokosala mariage ye grevi aza motu akosala mariage deux fois samedi ayesi bainvité boke bosokoli lisusu bozongi fete ezokonse dimanche tu sais biso tokonte kaka na bango bien sûr baza baza ndenge bazalisala dio na mere bao tu sais bakombo nyonso otangi wana c'est vraiment bien bana bambongo na bango c'est vraiment bien eza mpe vrai mm. mais tokonte non plus na bango te soki bakoya baye bapesi bana mais yo osalaka tina yo susu travail toa na mbongo na biso kosomba voile c'est quoi en plus nga voile na feza eh, bavala ya berba ester Bebe nalingi ba robe robe na nga mpe ezala bien yo wana mbongo asimba mpe mbongo en plus ba vie na wana otanga ba grevi tout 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 là voilà ça fait que nga vraiment nalingi voile na nga vraiment je sais pas en fait J'aimerais vraiment qu'il y ait même États-Unis, parce que ouais. trop de Dubaï, j'en ai marre, trop ouais, de Chine, j'en ai vraiment ras-le-bol. J'aimerais vraiment qu'il y ait même États-Unis, tout, na robe, na na ki ah Nicki Minaj a posté qui na na Instagram na robe wana yo sepela na wana bébé en fait trop faut sombela nga moi bag na nga fiancé yo omona ko ezalaka na dika oto basalaka alliance wana to feza na commande ekota misa na fe omoni nde yawe eh bébé nalinga ko tellement mais faut bala nga parce que moi vraiment bébé balinga na nga tout babali nyonso tokoli na bango meme bapetite moko mike mike kutu baenemi na nga bomwana babali mm. etikali kaka nga je suis fatigué non t'inquiète chérie nga na préféré euh, ndenge olobi kino bak fo bakisa ngo bakara mm. nga na préféré mokolo tobalana nanu esalama te namona bacheval bato bakotana basala nyonso bakokosala mais soko nga na olinga ndeni donc mokolo wana sale tokozala fo ezala eza décapotable donc efongwamaka eh, voilà tokoti na ndenge ya likolo hmm. donc lokola gris bakiti biso na ke tokoti bazela biso bamaye bakota na porte tokota na porte tokiti likolo ozokoprendre sikoyo na ndenge ya nzambe sikoyo netika ba ange nde bakitaka yo motala comment hmm. tu vois eh mama lobi nabutaki epai ya président tintin hmm. Président tintin donc euh, ya le président léger de ngalema ko mm. Nakutaki kuna veut dire mwasi naye alamelinga biloko vraiment dongo dongo nasepeli vraiment euh, lelo olamelanga yango mama. Ah, ah. Yango lobi oliaki te mpo okenda olia nde kuna nalekaki kaka epai ya président tente epuis balambeli nga j'étais contraire ya kolia tala kaka hmm. Ay mama yo olukanga makambo ya tatu tika mama tika. Donc mikolo ozoliaka baretard bani ozokenda oliaka nde pa président te bongo te mama ezalaki mwa passage kaka epuis voilà balobi nalia epuis nalie quoi. Hmm. Oyebi tout à l'heure chérie eh, nauti oswana na Gisèle. Na Gisèle. Gisèle Miguel ko mm -hmm. Oyo camarade na ngai eh, na mobali ne Guilain. Ah bon. Eh, bakoma na Chartres oyebi ti. Na Chartres nayebi. Eh, mm -hmm. Bana baotungisa bango abiya na orappele na kipe no. Tungisa bana vraiment. Eboko tungisa bana bana nyonso obotaka batungisaka banda osani. Te bana. Bakoli bango wana. Non bana bakoli déjà armée. Bakofia ina bakoli. Mais oui. Ba Richard Lukau bakoli. Mais et puis voilà, yango wana natika kobota. Kasi sikoyo faut bazwa baleki. Te bon, leki nani akopesa ngai? Ngai faut nabota shi. Ngai leki ndenge nini? Comment? Eh. Na age ya ngai vraiment, yo opesa ngai lisusu leki vraiment? Tatu, sikoyo nde tovanda boye mpo na nga no tobota te. Mama, mosali ngai nazwaki yo awa, nabalaki yo, ozala awa mpona kolambelaka ngai. Wana mpasi ngai bilamba, okipaka ngai parce que na age oyo ya ngai funa azala na mwasi ya jeune fille ya prendre soin na ngai, oza comprendre ma? Tatu, biye ofutela ngai na ya poto combien? Oui, tu m'appelais? Yo moto opesaka Benedicte motu makasi, tu vois? Yo moto ozopesa motu makasi. Motu mpo omona mwasi oyo amoni na nzela, tala mwasi azoleka ye wana. José Dialundama. Beputu bakutana mwana esika mon frère namoni mwana omoni mwana mwana sani omoni modele azokolela bi attention José. Ah, Nzambe na ngai. C'est ma fille. Nebela mulayo azo pardon. Je t'ai rien fait, tu m'as appelé, je suis là, je t'écoute. Pardon, hein? Telemaka, pardon, na mingi oloba mingi parce que je suis fatiguée. Kezwa kaka masanga papa mino amela na verre ya nango. Et du coca aussi? Ok, avec du coca. Ok. Oui, avec du coca. Tu sais bien. Ok, bah j'arrive. Tala, faut fungola miso mpona mwana. Te, yo kolobaka ate ngai nafungola miso. Yo nde fongola miso parce que yo oza papa. Yo moto oza papa moto okozwa charge wana nga mpe nabima oyebi bien na matongo na ye. Quelle mère? Mosusu na ye naza. Mais bien sûr, je sais. Quelle mère, telle fille? Ah non, Voilà. pas jusque là papa. Pas jusque là. Osisanga maloba. Ah. Telle mère, telle fils, telle telle fille na ndeni. Oyebi yango bien? Non, non, non. Ba secret ya mwana, oyebisa Nazanga mama. posa oloba ebele te pardon, limbisanga nayoki. Eh, donc olinga vraiment donc sale pena décapotable vraiment donc tokoti pena likolo tokiti na se donc bato bazela biso tokoti na porte biso tobuti likolo obika nde nzambe nzambe nde ezalaka te atindi ba ange bakiti tokoti pa bango bamoni biso na kati ya sale. Jusqu'à concert Michael Jackson. Ah ouais. Ça va? Ça va bien chérie. Un peu fatigué mais bon siko okomisi nakomi siko courage omoni nazalaki siko omoni nakomi courageuse nazali mali mali parce que nayebi ke libala. Non, t'inquiète, eza réalisé nayebi ke no libala eza bénédiction. Hein? Poka soki obalinga mba mo mwana liboso pa. Bon, mibale. Pa zema liboso mwana liboso David Bon. King mwana Bon. mibale Jefana. Yeah. Nga mo fanat. On m'appelle des fois Fana ma peut-être on dit Le mot mibale Jefana. Jefana ndoya Liboso mama. de King. David. David de King. Ouais, ya mibale Jefana Queen comme Bon. ma maman. Ya misato epesa kombo. Jennifer Maleko. Jennifer Maleko. Surtout que na 4 héritier Maleko. Héritier Maleko. Donc 4 gars, hein, Eh. 5 pour non on a préparé 5e dit 4 non c'est bon. Eh. Non betelo, non betelo ngo. Bato babelanga mes filles yo, ako baba oba o ala na mbonga 4. Eh, 9 mois 9 9 mois. Non, 3 mois. Oui. Faut surtout pas nous En plus pilili te. Yeah. Ah, c'est bon, pardon. Hey, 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 nabona mambo ya swana. Hey. Oswana na camarade na oswana. Hey. Pardon. C'est quoi ça? Bah c'est du coca. Mais le coca, mais quel coca? Coca, c'est un moquet, un petit coca C'est comme du ça? coca, c'est toi qui l'as bu. Mais c'est un demi-coca, c'est pas. Mais c'est pas un demi-coca. Mais qui a offert ça? Tu l'avais tout à l'heure, donc c'est à toi. Je ramenais ça comme ça. Ah bon? Oui. Yo mo benda mtomeli coca na après soro motuna na mela. J'ai oublié. Ah! J'ai oublié, excuse-moi. Pardon, yo, ozolukaka ba problème. Oh, quel problème là? Ah, mbadi. Tika tu vas au tien, on a on ça na lembi na nga. C'est moi qui l'ai pris en fait. Ah. Mais c'est fini. Pas, moi j'aime pas les songi songi. C'est quoi les songi songi? Oui. Parce que tout à l'heure tu me demandes si c'est qui a ouvert, c'est toi. Te yo koloba boye te. Mzuzu ba oloba beka balo esi esi. Mais non. Bénédicte, hein? Oui, pardon. Moi, je ne suis pas ton ami. Ben, je sais que t'es mon père. Mais d'accord. Mais so balobi no dali kambo esi esi ko ko bakisa maloba likolo te bato oyo bakisa maloba bakamara no te. Mais si je Ah, l'ai pas Béné. fait, si je l'ai pas fait, je dis la vérité. Oh, arrête. Bah, écoutez, donnez-moi l'argent. je vais Non, non, non. Eh, pardon, qui est dans la chambre? Ils ont mis l'ordinateur. Mais non, je pars pas à la chambre. Donnez-moi l'argent, je vais aller au McDo. Eh, il ça papa non? Papa? Oui. Donne-moi l'argent, je vais aller au McDo. Tu sais que moi, ma carte, ça marche pas. Comment ça se fait alors? Demandez à maman. Ah, bah c'est toujours comme ça, c'est pas grave, j'ai l'habitude. Donne-moi les sacs là, Bénédicte. Tu dis? Bah c'est toujours comme ça, j'ai l'habitude. Tout le temps, c'est maman. Ah, tout ça c'est maman, voilà. Hey, Bon, hey. So na bimi ali bofani na mwana papa salaka te. Mais so mama boy so na bengi Gislain Makuba, je suis de Bandundu, petit frère na nga. Na pesa ba rapport boy. Bénédicte, yo lukela nga nini? Merci. Eh? Munoko na batobola yango kotobola bien basala ngo nini? Tika kolobaka trop. Quoi? Quoi? J'ai rien fait, je dis juste. Ah bon? Merci beaucoup, pas de souci. Madame, tu peux sortir? Non, j'attends d'argent. Ah, c'est bon. Ça serait un jour, la fille me donnera raison. Prends 5 euros, viens avec 15 euros. Viens avec 15 euros. Non, je viens pas avec ça. Toi, tu blagues pas avec moi. Moi, je n'aime pas de bêtises avec toi. C'est à C'est à toi. Oui. Ah bon, c'est bien. Termine ça, tu vas voir. Bige na yebite. Soko boti na poto, omemi ngambo. Soko boti na poto te, o tala ko boti na poto toujours ngam toujours luka. Yo moko ozomona. Mwana 15 ans. Bo aza mwana nga problème eza te. Papa tolemba ye mpe te foka tolobaka. Po aza ye moko na comprendre. Toloba te eza mpe ka pasi. Po aza ye moko. Faut totemela yango makasi parce niveau oyo Benedicte akomela yango eza daa mabe. Te te ntango mambo oloba esenga mwana ona somo epesi nga na nzoto malili. Napesa ye komba tata. Mamu nga nafutaki yo biyo ya poto awa. Tatu kata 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 kaka monoko tatu oyebi kongo olekisa banoko na nga kutu désiré mputu aoloba na nga yo mwa mokie boye ti na age no pourquoi obota te yo tatu nga akosacrifie vi na nga mpo na yo nga kuna ondima na boto tata mokolo bokoli deja nini ekoma deya jaune tatu kosakana na nga te oyoki na nini obota te d'accord nga na obota na obota na memi omwana yo moto obokola nakobota nayebisi oyoki nakobota lokwa yo olingi tobota te nga na obota libanda na yo na mwana yo moto obokola to to nyama Regarde moi ça. Aza koloba nga na bota na age nga na bota. Ebele bana za na bango armela Vicente kuna na mboka kuna ayebi te. Yo na balaki na mbongo na nga to akomona makambo mosala ye. Simba papier on a biki. Yo makati nous ça. Ah, boyebi te kala te foto fete fete mwana. Oseka nga mpona nini? To fete fete mwana. Pardon mbade. Te papa, eh nga na na mama serré pardon. Eh, non mokongo ezosala nga pasi. Na mase mase mokongo yo. Ezosala te ndenge. Otelema te. Ah. Bébé, naye na proposition moko nalingi na propose yo. Oyebi dernièrement wana naza kozwa crédit na banque. Ah oui? Ah oui. Nga mona tali na compte na nga na mbongo na nga monaka nango. Namoni mpenza compte evimbi. Na ndenge tovandaka boye obimaka te elo te. Na préfère ke tosala société na biso moko oyo biso eko dépendre heure nyonso nalingi nabima awa na ndako na meme so mpe nalingi nabima nga te yo moko oza na baresponsabilité nango ozo s'occupe nango oyebi kaka parce que kobima heure nyonso ntongo kozongaka wana bapokwa fatigue naozwa temps mpe ya kokipa mambo ya ndako te yango donc nayaki na proposition wana na propose yango soki omona nde nini soni tokosala. Bon, eza idée bien omoni osa souhaiter ça bien mais faut toluka bato bana bakabisi faut nabenga nanu Gisele Makuba ye azalaki de Bandundu oui soki azalaki na kabisi akobenga mpe nani ami na ye wana nani ambassadeur Filonguwa Filonguwa mpe azalaki na société bakopesa so kabisa po tokodemare da société esala bien. Gisèle Makuba, Gisèle de... Mais nous sommes madame awa te. Jésus de Bandundu. On a confirmé. Toza na yawa nabi yo oza na kabisi te. Bon, on a fondé société, toto fondé société na biso pe. Grave. Mais non. Bon ambassadeur Filongo. Filongo, ye pas azalaka nango te. Te nazwa yo, nga na préfère nazwa yo, eyebi osala bien. Kitoko, ouais. Bon, nasi na madame comme ça, apesi yo mbote. Nasi na madame, ye pa apesi oyoki te. Ah, kitoko. Ye pesa madame mbote. Merci. Voilà, tokomi na ye. Tona porte. Tona porte. Ok, kitoko. Il faut sungana po tona okoma neti baoyo bakoma ya na olemba yo te nga so abimi neti baoyo babima ya na olemba yo te ya tout le temps. Bolingo esilelinga kinalekisi mawa trop nabete bilo dido yongo nafa ozongisa badido bato bakufa nazosa bato bakufa kasi mokosa basepeli na mokoso. Kinala kudanga masi. Nani wana? Bonjour mère. Ah, kinale mam petit frère. Ngai davi na phone. Kota, kota zokuna. Ngai oyo kinale yakuma. Dulce. Yakuta. Bonjour. Bonne mère. Hein? Boye na ye. On savait. Kinale. Ah, malamu. Ah, merci. Naza na ngabi bakayoka. Nani musicien? Eh, Ndolemani. Yo musicien? Assieds-toi pas. Merci. Yeah, vana kutoa. Mwana vana mama. Venga vana pembea. Vana mam kanga bana se misu za kumona susu. Merci. Kinale musicien? Ah, Ndolemani. Biso tobenga Ndolemani. Nako produire ye. Eh, ye musicien. Produire ye. So Ndolemani. Oketa mwana ngana produire ka bato. So mona kana fumba mo la Kratos wana ngana mimaki na kini ngai. Tatu ngai yo na mimaki fra Kratos na kini na produire Kratos. Tatu kota. Miso mam za kumona te. Eh, oyebi fuma mbela ngo. Gratos. Mama tabine, fumba mbela. Tatu ngambo na mimaki ye, ngai ye. Tatu ngai na mimaki ye na kini ngai. Mam kanga esali mpe kaka bien lokola vi aza mokolo na mosusu babiloko badido yongo mpo bavoi wana ezanga susu ezalaka so mpe na biso te bajeune e vie nga abetaka biloko badido yongo vraiment ntango oyoka osantime na dido yongo jete mon vieux mwana tanga e kelasi lokola eza mokili ifo kolukaka vi ya solo e ya solo e ngai lumière ngai nazali musicien tatue nakosepisa bino bokoyoka biloko ekozala kitoko e ngai lumière e ngai naleli vraiment Ve, foyoka litoi mpo miziki yaka litoi ve. Nakoteka nakoteka papa. Mamzali siri na moto oyo aza koloba soki ndenge nini. Est-ce que yo koteka lokola Kratos na memaki na kina? Koteka. Mo bavoi boye bato bakima yango mpona mokusa awa. Mama koteka chérie. Fozala siri na moto amemiki mbongo na ngai bima pambu kaka boye. Je dire que non folo ba makambo moko boye. Chérie folo ba kana ya yoka kasi que non c'est bon et puis voilà quoi. Ve sikoyo tosali ndeni kasi mpona masolo. Ngai naza kobima mwana ngai Richard Lukawa atindi ngai code naki nozwa code tokosolola nakobenga yo epuis oyaka na ngo nde nzambe asala makambo na ye donc tongeka ye mpe abengi ye mpe abengi donc sixième sens sixième sens nesali donc fo nazwa tozwaka bis na ye tosasuta biso ya chéri ole navandaka boye ozokende kuna ozobeta kuna nga naobeta tosala mpe ya biso kongo na kosala tout tokosala tokosala nini yango esakodage même na kosala société ya maçonnerie maçonnerie et puis biso bapeintre baélectricien nga mona kozwaka na kati wana neti mpe Gisèle Kalala na gare du Nord apesaki mpe idée wana ntango ye asala boutique na biya biyema omona eloko wana nyonso wana baide abi nanga eloko wana makanisi wana ozwi eza kitoko makasi yango wana ntango na ye vraiment na bi non fona vandisa mon bébé topartage lisolo oyo eke kitoko makasi. Non, eza ida bien chéri, eza ida bien. Ta bato oyo ba motetela au Japon ye babino abi vie kofandaka boye te, faut bouger. Bamwa mikolo ya diable bango nyonso bazo bouger bouger biso bongo na kofanda bondeni. Masolo ve towelisa bavoi boye loko ezalaka. Veut namoni aboti bord ya tido yo babetaka boye. Veut dire que non nakobeta boye. Ve eleka bavoi boye fo. Wana nga Richard Lukawa atindi code nazwa code et puis voilà nakoproduire. Ah mère, tika na biso tala leo week-end tobima biso libana tomelaki biso mpe mwa ndambo. Ah non mère, c'est bon, tomelaki déjà, merci. He mama kende kozela nga veste nabima nalinga nabima mbala mona echarpe mama. Ok cher. Kinala omoni nga nalinga nabima mais veut dire que non nakoproduire na ngai ye oyebi kaka mais veut dire que non il faut production ezala bien parce que bapiraterie ekomi trop. Ngai nakotyango système ya ondorili papa oyoki ngai tatu nasakanaka te mbango eza koloba mwana nga Richard Bukango atindi ngai code fonaki nozwa yango na Western Union ozo comprendre papa. Comprendre. Via lobby. Mama. Yoki nevi alobi ba produit mais na ba DVD te. Pour DVD ba pirater t'as vu? Pirater. Donc même on a système Android. Ou américain. Petit virus. Comprendre? Ah oui, ado américain. Tout le monde avait maman. Tout le monde avait. Ah. Ah, merci. Tout le monde avait maman. Courage, hein? Eh, Simba. Ah. Tuna ngai oyebi lobi na vandi amori mabasa abengi ngai biso nalingi ya meyo ndenge nini olala boye bamiziki ebetabeta na baparis banini tya motu masa nyonso nanga mabe yoka lumière nasusu mabe ndenge nini ve namemi yo mpa ya vie notunuka beti matya kitoko vie alobi ye moko ke non akomema kutu akoleka ba dvd amemi na système android mais tout nanga yoka na bosa yoka na mamu très important ndeko na ngai ah oyo obunga bunga bumba boye ndeni jour tokende pa vie est ce que oyebi vie na botia vie oyo tokende vie sambao lifanto na na vrai chéri oyebi nga mpena lifanto na yo na laisse tomber lifanto na ye wapi mais oyo wana toyaki na ye lobi ayambe biso avant-hier voilà petit wana yoka na biso yoka nga na mimi kuna letisi oui mais kuna kuna mère palais letisi tika mama mema palais wana mère ta wana kuna ba vena ba tentenda pétrole financier même soka ye akamwa yo movi omwana moke otala makambo echangea bana ndenge wana balinga bapere po bapere wana nde wana ya mabe omoni bamalédiction mosukolandela oboti mwana kisimbi oyeba te pourkoi oboti mwana kisimbi na bagere wana tata yaya mokili ekomotambola bongo na vitesse koleka tgv meme nani oyo bakuzi na ngai na dei momani malu idola na francis mama na kerel na kevin batango bamona couple babe oyo couple ya lokuta couple ewumela te oh non oyebi bina soki franchement na pecho na mama vie vie na kude tuna na pecho na na eloko Ziko Basman Zizina alingaka yo Amour osali mabe telefone kobenga benga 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 ero lisusu mon cher oyebi ke oyoki ambiance ya elengi mpenza oh. mais yo ntango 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 ya josala ozomba ambiance mama na yo ambiance koko na yo kasi ayebi te ah, wana ezalaka jb ya josal ah jb eh, ezalaka jb eh, nga na kazalaka ya josal te yo ambiance yango osala yango molili molili tosango mpe na mwinda basala ambiance na molili to na mwinda na molili te peshe lobi ah, oyebi blanc blanc nde asala mpona changer bakiti ya ndako alinga oyo bakiti fona changer bakiti bakiti na mpona na kochanger bakiti nyonso keba na mbongo ya société mon cher esali toliaka kaka me tolia kaka moninga nga bachante ya yango moko mindele babenga ya kozwa chante na ye na jui zwa chante na jui blabla fona changer bakiti peti oyo nani yo mabe na yo mabe na yo soki olango oke na palais landi na koyeba makambo tout bayeba yo moto oyebisi wana kolia so mbongo na nga te koloba ndenge aza na comportement ya josé dialundama de mputu moni eza même tobimi kimia josé dialundama aza songisongi etali yo omoni mpona nasomba blalo bakiti soki kaka bino ndayibi yango ba josé wana yo natika écartement fai petit benjamin na tie wana fai omoni mbala suka Tala, yo sikoyo obude jo na nga oyebi ke jo wana papa samba ye moto aya na nga na bamboka oyo ye moto amema nga na mboka oyo alongola nga sono bato mibanteke kuna bafamille moko ya bien te amema nga letise naboyi na ngai te apesa nga valeur olingi na ye pa bino bajeune boswaka bato mitu na balox nga nalingaka mibali ya bana mike te naboyi te nga nanga mwa moke me nalingaka bajeune te po boswaka bato mitu e po liaka mbongo le 6 esimba te pardon solola te osola bien te Leticia otala tuna ngani. Peut-être omiyeba te ndenge oza, oza mwasi na kati ya basi Laetitia. Moni koko wana oyo yo oloba soit disant oloba mobali na yo. Ah, Laetitia tosolola pe bien ti. Laetitia, tala nga nde naza, eh, veut dire lumière musicien. Mama na nga koko wapi obenga koko? Zela nanu malembe. Eh, koko wapi? Oyo amema nga na poto yo, yo ozali na okoki omema nga na poto. Eh, tala tosololaka bien. Moi koko wana naboyi te soit disant koko wana. Koko wana ekoma jaune. Ekoma couleur ya jaune. Tala Laetitia, solola bien. Omoni beauté na yo. Oyo obebisa beauté ne pour rien. Amemaki yo na ndako na nga, nayebi te soki outela ye wapi. Loba mambongo oloba nani oyo kosoloba yokanga na moni moto ayebaka moto mpo na moto. Eh mama, soki kina lelo amemaki ngai epai na yo, peut-être ya mpo ngai namona yo, nalongolo na bowumbu, nalongolo place oza bosoto wana mobali. Ah, mobali aolata forme forme esimba te. Eh? Otembo yo nde mobali avi na nga. Ah. Tala, moni ngai navanda na jo na nga mokolo parce que nalingaka na ngai esu ba jeune, surtout musicien. Koma musicien nde donc e excite nga nalingaka ba mibali te oyo baswaka mutu. Eh, mibali ya basi ebele nakoka yango te nga nalinga mobali ngo mobali na nga nga na dirigeaka ye na dirigeaka ye so nayebi ke papa lelo tosala boye yango osala lelo toke boye yango osala mibali ya bana mike nalinga te surtout musicien encore pire eh pardon casse toi s'il te plaît yokanga nano pardon chérie pardon s'il te plaît omoni José Dialondama bakanga ye ndoki non se kozuka natika ye mpo naza kotika naza na yo fai ndimela ngai ah bakanga ndoki mpo nakoma ngai aza na mbongo mingi kindoki ya mbongo fai oyoka ngai to oyoka ngai te nazoyoka yo ntango navanda na ndako nabenga bon tika nabenga ye nabenga te te tika tika yoka yoka ah se kozokosi yoka ngai yoka ngai yoka ngai nabi boye petite moko azalaki wana boye yo miso na yo kaka basi basi natambolaka na yo opesa nga mpe bamomi te mpo nini mais so nini nini nazalaki wana ngai naza mokonzi na bango soki oye kozwa nini nazalaki wana ngai mona aza na blanc blanc yo oza égoïste bianse ya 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 yo oza master Congo égoïste nani yo basi nyonso yo basi nyonso yo napesa secrétaire nanga blanche nasala mabe te mais à part blanche yo oza na bango bopesanga numero no mpo nga na apprécie pesanga numero no yo nde epesanga oyo ya yo mpo nga nde mona na besoin na yo yo te mama mpo na apprécie mpo na kolamba mobali na nga Laetitia eh Laetitia olota babiso ba lumière garçon capable veut dire toza mpo na yo pesa te nga na besoin na yo nga nde pesa 06 06 15 15 20 20 30 30 83 83 84 84 okosinga te oh 99 mpo nga bonima euti osilaka lelo ne numero e tala nango mobali na nga nde na bonima moni makambo na obayele bino mobali na nga apesa nga nyonso oyebi numero na pesi yo soki nayoki yango kinala yebi yango olapa nga na obeti so na ndima nalala na bavoyu mpo babeta fo motema na ngai lala epa papa samba e nzambe mobali ya boye na keno wa e pardon komeka obengaka kute nyama I love you eh. Hey, Mako, bokisa moninga mabe na ye. Banda na banda obenga yo. Ah bon? Hey, pardon. Namoni ba appel te hein, honnêtement hein. So namoni ba appel na ye na rappeler yo. Yo koma noko omona ba appel na ngai te. Eh, vraiment nga na compta makolo na nga koma otika nga ba isolé pourquoi? Trop bise ma chérie. Boni yo kasi. Eh, moi ça ne va pas chérie. So na obengo banda na ndo bengo na obengo nazo insister donc nakokoka te kama na ngai. Kakala wana bon ba kakala na obengo ezalaki wana. oyo yamba telefone okomi mpasi e te nga na na explika yo déjà que telefone na ngai yango natya yango na silence yo yebi makambo wana te okomi lokola jeune boss olingi konuna te bino mibale te mais nga kuna kozala yo kutu kokompara nga na bato wana te yo oyebi ke nga naza motu mona responsable na série betano masolo yango te parce que ozongi kuta pie eleve na bacope mo eh, monikala te osi jeune boss yango na oloba oyebi nani loba no kamada moto nayebi te okoka te nazalaka shosho na makasi esilinga mambufa ya osala ngai lamba naokoka te naokosiporte te nalembi. So naobengabenga yo, naobengabenga mpo nayeba na partage ya mamu na ngai nyonso na yo. Naokoka lisusu kosupporte fai te, mama mosala nga jana se. Oh ma chérie, asali nini l'entrée? Yo oyebi ke tokabola nga na yo ba secret. Oyebi koyebisaka nga tout. Je suis désolé so ozozwa nga na phone te na désolé. Landry, ma copine de dedans. Asali nini? Ya moto no Janet. Eh, ah, omo obengi jeune boss. Basi ngai kutu te, basi. Ah. Mama na ngai, papa na ngai nabengi lokola ozalaka na ye bien. Hmm. Yaya s'il te plaît. Obenga yaya keba na oyo, obenga yaya. Yaya na cadre bolingo te. Obenga yaya yaya. Yoka nanu masolo pardon. Te bino ozalaka boye, bino ozalaka bomona. Eh, oza na bato moko boye alo yaya alo yaya yoka nanu chéri na obenga na benga nga chéri bongo wana ah mon amour yoka nanu nalobi eh pesa moto no conseil makambo azosala kitoko te nani nani mosusu fai asali soni barapport na ye mpe eleki mingi mikolo rapport akoma oyebi ke entreprise ezalaki de tala bandako biso tootonga tala tala niveau akoma na ye kofuta baemploye na baquick na bamacdo ntina banganda chateau rouge bakoma kobenga ye jeune boss ozomona niveau jani akomi nango yo sikoyo makambo wana yo makambo wana yo okengo nga naza secrétaire na ye te makambo nyonso elekaka par nga mais fo omona niveau ya basi niveau ya basi akomi nango yaya pesa ye conseil mpo soki te oyebi ke toshite entreprise eloko eza su te bon moi je vais essayer na kosala tuna mona ye tomeka kosolola mais na age mpe ajani yango akopesa ngai yango wana opesaki baconseil te parce que tout le monde bazomona kaka ngai bayebisanga mamba jani mais na, na je vais essayer naomeka nabenga ye comme ça tomona nameka nanu kosolola na ye soki nayebi te naloba nde nanu kofutela basi bandako kosombela basi mituka basalon ya basi so okoti bandako ya basi na bango okoboya oyebi kutu baza na problème na mama ya ndako Explique nga nanu mpo na ocomprendre yango te omemeli nga kama ya miso ebimi nayebi te asali nini nakoka sipoti toyebi nga na fai nde tozala ekomi ka moke moke naoyoka fai asombele asombela ye mwasi sala maje asombela ye mwasi eloko boye fai asombela ye mwasi azweli mwasi ndako mpo ya fute mpo ya kipanga lisusu te nalobi nde nyonso mwasi alobaka nayebi te nasala nini nazali epai nini koma onyokola nga boye ozali epai nini amakopi makambo mosusu eza ya solo na mwasi na ndako mama na ngai ye blanche kena chéri ka nde naoloba nalobi chéri omoni tosolaka bien nga ntango nasolo wana motu na nga mais funa azalaka na mwa preuve moko aza lokuta moko motu wana osala te foyaka nazala mwa preuve moko ntango naotuna ye donc ye ko lokuta na ye nayebi te teli mona kuta bien naza makambo nyonso barapport nyonso naza nango omoni nga omoni ndako oyo totongi tala baniveau to évolue mais na niveau oyebi ke franchement seke boshite toshite to akokende bien bandako ya bien mais eloko eza su te papa yango yaka tokende mponga makambo oyo écoute écoute makambo oyo nde oyebisi nga komisa so moto mosusu te parce que kompani na moko esongisongi eleki mingi nayebisi yo mpo oza motu na ngai tokanganaka oza sheri na ngai naza su na motu mosusu na oyebisa yango te olobi ki akoma kofuta bato ntina bachateau rouge ah, akoma kofuta bato chateau rouge mpenza omona azopesa bato na baespèce na chateau rouge omona parfois opesa o zela na opesa moke moke mosusu na opesa nsima e donc t'inquiète pas ngai na omoni lelo lelo kaka omoni lelo na obengi na telefone bon c'est bon yo ndenge boye te information wana wapi nalembi asombeli mwasi yango bakiti ndeni yo contrôla bacompte bancaire ya mobali na yo ti yo ozwa contrôle ya vie na ye Babla nalembi nasimba compte bancaire na ye te makambo nyonso natikela ye nasimba elo te oyo asala naokoka landrine te tika tika nao tika nao makambo ozoloba wana tika makopine tika olingi oyebisaka ke na minute oyo oza na contrôle na compte bancaire na ye asombeli mwasi bakiti asombeli mwasi ba écran placement encore led mikolo oyo eza na top hmm? ako ba brésilienne mikolo so otie kaka boye tek dans les bons donc yo elo te eh, yo ozwa nini soki ozolela nini olingi oexplike nga nini na ngai bebe nalembi nayebi te nalobaka faso nini naloba mpo na fai nalo nasala nini tala landrine écoute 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 non comprendre te landrine bamama na biso bavanda ba 40 ba 50 ans Ils ont pu réussir leur mariage comment Tuna nga non. Oyebi ke soutien gorge oyo soki naye kaka namona kaka rouge noir. Ça fait combien de temps ochange lingerie te? Ozolela oyo babotoli nga mobali, o oh, basomeli mwasi moko boye basalon biloko ensemble ya salon, oyo oh, basomeli éclat placement. Mais yo so na remaka ona ndenge mabe te, na ndenge otyola yo te. Bapetite ya mikolo baa danger, soutien gorge nayaka boye, omona kaka osi otiaki kaka loboko moko, lipeka moko kaka, oyebi teke esi eleka kala. Makopine nandwe systeme ya mikolo ekoma mwa baensemble moko boye. Nayebi so te, makopa nakutani na ngai na nini ti na ndisi ti soleil sucré, oyebi basolo wana kaka nde ezalaka connexion ya sika ti otieli kaka papa mwa singa funga mwa boye, ezobima mopanzi mpo ntango chéri aozwa. Omoni bakaleso wana kalakala wana, baboxer balata yango lisu te. Yo ozolela, ozolela, oyokazi nini? Oyokazi olanda okana kolela mai ya misu nonda osepelisa no. Labla na olata ndeni yebi fai talingelanga biloko wana te. Songo mika na sombi biloko wana, omwaka bazwango na tia na poubele, azwanga te na poubele. Nasimo nakoka na ngai te, natala ndeni. Labla nakoka supporte te, oyebi ke nalingaka mobali na ngai mingi te, malinga fai mingi, nakoka supporte te, namona ndenge nakosala te. Fai naloba bebe te, fai alea su na ndako te, fai asala elo te. Okufeli papa to mama to noko na bino? Kaka copine na ngai, ezali seule personne ke nabetela makambo na ngai. Nalembi na ngai deja, nalembi na na mwa place akende parce que nalembi na ngai. Olembi, olembi nini? Kosupporte mobali to basouffrance? Nayeba te nasala nini mpo nyonso mwasi asalaka nango sela fai alinga. Bwaka no bakaleso no akala na bamusette no akala, mpo mibali oyo mo balingaka monotonie te. Ça fait combien de temps changer na veste nu vestimentaire na yo te? Oyebi te ke mikolo tokoma na bacuna bebi, mwa poitrine obeti kaka, tozala nao na tolo te. Oka mikolo namoni mabele efinani ye, ma copine. So lokola mabele efinani boye, basoutien gauche baza na système ya barembourre, otie kaka, obeti nano mwa système, otala nano papa. So osepela kaka eya nango mokili. Opesa conseil bomofinga ngai, mobali na ngai nde azala. Santima oyo balove ya motema na yo, mon Faustin, mon bébé, mon bébé Bouchou. Fiki Mbui, mama Mapasa, Kabibi DJ Faustin, nga nalingaka yo. Petronika Faustin, nga nalingaka yo. Ma Faustin, nga nakraka yo. Okwesi. Donc vraiment mando oyebisa yo, kasi mais fai tovanda ti tovanda comme ça, tobeta masolo ngo. Kovanda bayina bato balinga kovanda ta balinga basafuti, totelema ta mopanzi wana, yaka totelema na biso awa, soko oyekisa bato bavandaka bayina. Mon chéri, oyo yambaka ngai na banganda na bastaff, mais omoi yambaka na babalabala, ozomona teke nyonso papa. Mais faut yeba tokomi système bacalcule, mon frère. Bwana ntango tolo barestaurant oyebi, mais sikoyo na moto bacalcule, faut futa batravailleur. Kotelema boye mpe na banzela boye, yo ozala motu heure nyonso abengi yo, kutanga boye, kutanga boye, komi biso tokutana na bakotomi te. Na système ya calcul te, egen faut calcul mbongo balia yango supa pamba te. Wana singo oyo bani. Me nayebi biso yango, moto ya bacalcul kala te na futa futa batravailleur. Mon cher, ngai lo na ye namona yo mo te, nabengaki yo singa tokutana parce que omoni yo motu na ngai, malgré ozala na baposition na yo, mais yo motu na ngai. Omoni makambo mosusu, bato mosusu baobangaka, mosusu bayebisa yo, mais bakoleka mpa na ngai. Nayoki trop parce que elobami mpenza trop na staff na bino, na boulot. Elobami mpenza ke yo okomi kofuta bato kaka na babar, na banganda, na baresto. Moteki esisa na personnalité na yo. Nani ayebisi yo? Te, me nayoki yango ti. Te, likambo okoyoka pamba boye te. Non, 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 je comprends. Donc Serge Lukema moto ayebisi yo, maître serpent. Mon cher. Te, eza nanga tout drobi. Mon cher, eza likambo osilika te. Yango omoni bato mosusu omokima po bapesa rapport. Longwa, akolongwa. Nana yango wana. Akolongwa ndenge aza wana ye Serge Lukemba azolongwa. Afa yebisanga moko patron, comment koya pana yebi soki non, nafuta bana so bafuti na nganda, eza mabe. Te, me ngai atangela komba mutu te. Omoni sikoyo, omoni na business batiaka kanda boye, yo yoko mikanda kanda kanda mpe boye ndeni. Ngai na patron fayu. Ngai biko yo mutu na ngai, pavillon kutu esi esombama, mais ozo comprendre te ke no makambo nyonso to yo Jani master ngai na biso vérité. Omoni ambiance obani mpe ambiance kala. Tobandi ambiance kala. Ngai ntango obengaka nga toya tokeba nganda tokeba na yaka na nga mais aire moko boye ozomona teke sikoyo na mboka osala otonga nini na mboka. Donc yo bino ozobule no mpona retraite na yo te, ozobule no rien masa na nga. Parce que nga funa biso vérité wana. Lokola oboyi Serge Luke monta biso eza Blanche kina mta biso yo. Parce que aza secrétaire na ye mta Blanche kutu osali so 2 semaines tokutanaka na ye te. Osali 2 semaines okutanaka na Blanche te. Mais obimaka na ye te. Okutana te ndenge. Mais nayebi tosali 2 semaines tokutanaka te. Bokabwani? Nga na ye napesi conseil. Yo oza moto na nga. Mama bavie ya bakosombaka plutôt ya kofutaka bato na babar en tout cas ezosala mpena bien, c'est-à-dire esala mpena bien te, ozo comprendre. Nabi Pape Gel, yo olingi ochange makambo esalama na mokili ke non ndenge esalama na poto ake biso bapatron congolais tofutaka na banganda. Naboyi mama bureau, nafuta so na bureau te, fura futa na banganda. Lere na yo kofuta yo na nganda, nakolonga mwa 10% na nga, okosomela nga ntaba, okosomela nga bière. Akosala nde bongo? Oui, biso bapatron congolais tosala bongo. Ngo bungi yango. Donc mbongo moto a travaillé pendant tout un mois, après yo yo ntango ofuta obeti su calcul fa pelo su na taba na mais ezalaka bongo. Bon, yo moto ochange makambo sikoyo. Donc balaka opela ngai yango babuki ezala balaka kokatakata. Loba soki osomi masanga nakomela su te. Yo masanga ngai yo soki nakomela su te, nanga na memo sikoyo na bar mpo nanga nake suku kaka bar sikoyo. Okomela te, okomela te. Bon, naomela mais nga na vi na nga nabota te, nabokola bana mikolo baboyi na yo ti olongola na kishasa mpona yo esi naza mokate omemanga tobala yo elonga biye biye yo baisi na fami nanga tozanga mbongo ya biye. Mama nso nateka nguba nga akokisa mbongo ya biye oki na fami naso tozanga mbongo ya biye te. Yo yo ndolakisanga ni biye to bilakisa biye to libala to nga nazolinga mobali to yo ngolakisanga biye to libala to naobala libala to mobali to nazozwa jeune. Soki omoni nga nabali yo parce que veut dire que nonga nabali yo na mbongo na nga moko, nazwaki yo to nazwaki famille na bino to bazalaki to bien oza koloba. Mama te mibala. Mais yoka, omoni yo oza master mon cher, nyonso oyebisi nga naboyi te, kopele nga boki eza nango mabe te, mais yeba ke société vraiment ekomi kodinda, tokomi vraiment kodinda. Il faut bouler hein, parce que lobi eza lelo te, il faut bouler. Nga namona soki oyebisa yo te parce que ntango na koloba o tokeba eboki, donc nga namona ke nanga parce que so na insiste makambo aboki ebanga na kati. Donc nga kanga makambo nga nayebisi yo master, parce que nga nakolinga jamais shit na yo. Donc kanga makambo nga nayebisi yo, nga na kanga makambo nayebisi yo bodata lelo, kanga yango ya master na ngai. Tosusolola otiki ngai na gambala boyo okepeshe bakezwa bana, kanga makambo nayebisi. Po toke nganda te, bokezwa bana soki ndenge makambo nganda me bana mama na okezwa bana. Baentrepreneur nanga bakomi bakoti bayokeli nga jaloux. Bino bacamarade bino sikoyo soki bachantier soya mingi tasala nini sikoyo? Oke olingi olakisa nini? Tala tatu, oyebake navanda noka mpona reconnaissance. Ah oui, eza reconnaissance. Bamibala bie mpe baza bamibala batanyaka mone baza. Tatu, navanda no na reconnaissance nafi mwa bien navanda no. Tatu, nga na posa mwana oki natikeli yo une semaine. Tatu, nga nde fo tobota problème te. J'en ai rien à foutre. Tatu, nga na naposa mwana. Tatu, nga na osima mwana te na vi na nga. Barichard lukola nga na mema bango baedo, nga na mema bango, na mema bango te. Nga naposa mema mwana, namesa libele mabe na nga eza na otelema na naposa na omelisa oyoki yo zela mwana olakisa. Tout va bien, ça ira, ça ira, ne t'en fais pas. Je m'appelle Kimbangu Zeki, appelez-moi Kimbangu Deki. David Music, oh Magali, tout va bien. Oh Magali, ça ira. Oh Magali, tout Magali, moi c'est Magali, Yatonda Bantutu. Magali. Yeme, Lwambo Makiadi. Namoni tele na yo wana be tozwaka mesure, topese et puis topesi yo prix. Na tele opese tele? Oui, faut toyeba poids nango. Eza avion ekokomata kaka bongo te. Oyebi okotambola partout, tele bato basala yango kaka biso. Tokoprotege yango bien, ekoma bien, osepela. Eza mbala liboso te mpo na batele otindaka. Nayebi koyo maintenant on est maman na Global Express. Ok, voilà. Faut totesta yango, toyeba eza bon état, tokoprotege yango bien mpo ekoma kitoko, famille basepela kote wana. Babetela mwana mwasi nga, babetela mitendo, babetela mitendo. Jean Daniel Faya babetela mitendo. Nintendo ka abetela mitendo. Yo oyebi kaka te père nayaka na mikili, c'est normal hein? Et puis chef d'entreprise, chef d'entreprise nayebi wana balobelaka te. Soki olobi, ekomi songisongi. Te, nga fona loba, nga na société nga loba te, nga fona loba. Biso olobaka te, tobatama. Wana bino, bino bata Global bobanga makambo, nga na banga makambo te, nga na société nanga. Kasi yango bakoloba ozwi kwa te. Wana bino mpe na kati obakisi maloba. Nabakisi te, nga mpe nayokaki kaka na rouge ya bakoloba o yoyebi te moto opesaka mbote azalaka na pai. Makambo wana mpena balobaka eza ya solo. Na yo kuta sie katiere ozalaki na gotika bongo na ngai, ngai nano obanga mininga. Bon, ça va. A ebandi boye, nakoti kaka omona mokonzi comme ça. Voilà. Bosolola. Ah, Jennifer. Ah. Bonjour patron. Patrick Malwavengi. Donc patron ye yo solola na ye. Comme ça okozonga na réception mpa na nga, nakipe makambo na yo. Kitoko. Donc Global Express yeyo. Nakovanda. Vanda. Bientôt okoya na mele. Oh, na mele susu. Ozozwa biso eloko ya moke. Non, nayebi, nayebi force, nayebi puissance ya Global Express. Donc bientôt na mele. Ouais. Ah, bon. Naye na télé, naye na télé moko eza wana po ekende kini po eti wana ndenge asaka na mitendo wana etikili, naye otikili télé wana. Telango bazwi déjà ba mesure nango. Non, non te, bon, maître okotinga mbango abiso aza mesure na biso. Oui, bon, en fait télé tozwaka, tosala yango, topezaka. Ouais. Après totali poids, il faut poids nango econcorde na volume ya carton. Ayebisi ngai donc quand nde ozo explique ngai ndenge maître mpe explique nga. Bon, ça va, to asala mesure. Bon, après toyeba nde tosala. Mais bozo travaille kaka nini na bino ya bapompe funèbre ya mamatanga eza kaka to? Oui, nyonso ezali. Donc a global nde tolobaka, to englobaka nyonso quoi. Tosalaka envoi ya bacolis, toza mpe na prestation funéraire na niveau ya Kinshasa. Donc oye awa, okomona biso, ofuti mbongo awa, biso tokozwa charge nyonso ya matanga na niveau ya Kinshasa. Catalogue ezali, donc comprendre yango oyo toza na nyonso kaka nde bozomona. Donc oyo service ya sécurité bauti kozwa corps, baye na salle na biso mpo toza mpe na salle. Ah, donc bona salle, bona service ya sécurité. Ouais, toza na salle, bafanfare bazali. Donc toza na prestation funéraire nyonso. Donc quand on dit prestation, donc tozwaka charge ya makambo nyonso. Toza na salle na biso Global da eza Global Express, kuna eza Global PM service funéraire. Donc salle na biso ezali. Donc yo kaka kosarrange na biso ndenge yo kolinga, tokosalela yo selon posa na yo. Ah, mais eza idée bien. Oui. Mpona ozwa makanisa bofo motu esala. Oui, po fo motu esala parce que Ah, Patrick Mwalabengi, Mwalavengi en tout cas. Donc bandeko na biso ya Kine, bamonto bazosenga, il y a pas photo na oyo biso toza koorganize na niveau ya Kinshasa. Donc tosengaka mbongo mwa moke, tosaleli yo makambo nyonso. Donc après matanga, oleki en agence, après 2 semaines toremettre o DVD na yo mpo mona makambo nyonso na ndenge elekaki na Ah, mais eza idée bien. Hein? Ole bato bozwa motu mpasi oyo matanga oyeka bofuli bosilani kaka na Global Express awa, même na Ngola. Te, matanga kaka na Kinshasa. Ah, ok. Na baprovince oyo eza proche ya Kinshasa, neti bamatadi, Boma, Mwanda, voire même mpe Lubumbashi. Tokóma toorganiser déjà des services na niveau ya Lubumbashi. Donc bientôt tokokóma international. Mais soki bino te, bakokende susu wapi? Tokokende susu wapi biso nyonso oyo? Donc yo moko ozomona biso ezalaka pas photo. Donc ntango grâce à baréseaux sociaux ozofacilité bato tâche na niveau ya makambo nyonso. Donc eza ke no corps ebimi na niveau ya Kinshasa, batinde biso bafoto na niveau ya WhatsApp, Viber, Imo, donc peu importe réseaux sociaux nyonso, de façon que ozomona makambo nyonso ozoleka kuna na Kini avant que to remettre au DVD. Mais makambo nyonso ozotala déjà, ozolanda évolution ya matanga nyonso au niveau ya Kinshasa. Après, dans 2 semaines, oye to remettre au DVD mpo otala film complet nyonso ya makambo ndenge elekaki kuna. Ah ouais. Na prime ora ya mokie. Te, Nzambe azala na bino vraiment, Nzambe apesa bino makasi. Po ba idée boye ezala te. Nulle part ailleurs. Faut na Global Express donc. Global Express na niveau ya Kin, toza na avenue Bongolo numéro A25. Toza pe na Delvaux na avenue Kabongo numéro 1 juste côté ya Lalo. Donc toza na service funéraire Global PM Express eza wana. Ah ouais. Ouais. Ti na Busuja non? Oui, na Busuja non nde wana eza na Kasavubu, wana eza bakoli oyo bomoni na galerie Patrick Malwavengi. Donc wana ezali place oyo ba recevoir bakoli na niveau ya Kinshasa. Eza na 9 avenue Busuja non, commune ya Kasavubu. Non loin ya Victoire, juste na référence ya station Bongolo. Station Bongolo eyebana kala donc comme référence, donc moto atemika na station Bongolo, Busuja non eza à côté, donc troisième parcelle immeuble moko eza wana, donc galerie Patrick Malwavengi, donc wana nde tolivra bakoli na biso na niveau ya Kinshasa. Bon, nga nazwa bazwa mesure ya télé comme ça nayebi te soki nakofuta to kuna pana. Ofuta na réception parce que moto ya réception nde moto aza a réceptionne yo, donc ye moto akosala makambo nyonso, ofuti kuna après emballé colis non, après c'est bon. Nakoma kuna kasi. D'accord, merci. Nakosani Patrick. Mpona kokoma ekende avion to na bateau? Non, ekende avion. Yo tindi na avion, tindi na bateau te. Otindi na avion, donc ekende na avion. En fait, toza na envoi ya 2 jours, donc 48 heures, na envoi ya une semaine. Parce que yo nde moto okopona envoi nini oyo olingi totindela okoli na. Soki olingi 2 jours, 2 jours. Soki olingi une semaine, une semaine. 2 jours. 2 jours. Ouais, mais attends, osoli na moto na réception. Donc s'arranger na ye selon délai oyo olingi. Global. Global ya mystique, 2 jours biloko ekomi nango. 2 jours biloko ekomi na Kina. Otie lundi, mercredi bazwi. Bazwi. Otie mercredi, vendredi bazwi. Kitoko. Donc 2 jours, une semaine. Nasolola na maître wana. La mort est là. Elle frappe à toutes les portes. Si tel est le cas pour vous, Global PM Service Funéraire vous propose des solutions pour l'enterrement de vos proches, parents, amis et tous les êtres chers. Adressez-vous vite sans attendre au numéro 25 de la rue Léon, Paris 18e arrondissement, métro Château Rouge, chez Global PM Express, service funéraire. Pour l'enterrement de vos proches, les services funéraires de Global PM vous proposent des cercueils, pierres tombales, la cérémonie funéraire, les corbillards, les catafalques, la fanfare, les cortèges et l'escorte, des chaises, les transports des membres des familles, bref, la couverture de l'événement funéraire, avec reportage photo vidéo. Vous payez à Paris. Global PM Service Funéraire rend tous ses services à Kinshasa. Informations et renseignements au 01 44 92 82 85 ou bien au 06 52 56 67 16. À Kinshasa, rendez-vous au numéro A25, avenue Bongolo, quartier Matonge, commune de Kalamu. Ou bien composez les 08 87 37 22 14, précédé de 00 243 à partir de l'étranger. Siège social au numéro 1 de l'avenue Kabongo, quartier Binza Delvaux, référence La Lou. Mpo omitungisama lisusu te, ofuti na Paris, bakokunda ndeko na yo na ba service nyonso na Kinshasa. Contactez Global PM Service Funéraire na adresse oyo Patrick Malwavengi 31 arobase yahoo point F R. Global PM Service Funéraire. Libala kitoko. Ziko Basman, Zizina alingaka yo. Amour osali mabe, amour osali kolo. L'amour ne comme un fané, confusion totale. Papa Denzo, Eli Kachama.